Et voilà, merci. La fidélité et confiance. Vous autres, Kobaropé, ça qui est politique, information bino, toi analyser l'actualité, donc on a bino pour bino pour réagir en tout cas, nous allons monter na plateau, nous allons toujours accompagner pour awande topé saka. Moi, ma canisi na évolution et développement, il y a un beau cannabis aux République démocratique du Congo, jeudi. Août 2021, nous allons la ville province à Kinshasa. Nous allons enregistrer pour une émission politique, émission d'analyse, émission d'explication. Wapi répondre à la question le pourquoi et le comment de choses. Qu'est-ce qui se passe, pourquoi et puis comment et puis nasuka na nyonso lopesa ya biso makanisi to finga te to critique oui to critique rapport critique les arabiens pour nous rebisa moto sika sali mabe pour asala kitoko pour que lobby mboka na biso ke liboso kasi na suka na yango na nyonso to lobaka to bakisa ya biso makanisi kopesa ba idée kopesa ya biso ba remède kopesa ya biso makanisi pour que mboka na biso e kendele susu liboso mboka etikela biso bakoko mboka ya Patrice Emery Lumumba mboka ya Laurent Désiré Kabila mboka ya ba kolonio so batika biso mboka ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba mboka ya ba nyonso batika biso babunda pour que mboka na biso lelo oyo Congo ezala reconnu na mikili misusu peto za bisika wapi to zali lelo na cadre kindoki politique lelo to yambeli bino monsieur Héritier Ilunga asali journaliste confrère na yelongo to sola asa jeune kasi asa na sagesse bonzimelanga aza moko ya ba misala na plateau kindoki politique na yelongo to sola ka mwa mingi na o etali actualité politique ya mboka na biso boye ba que ba obsèque ya Antoine Gabriel Kyungu wa kumwanza baba Kyungu nde babengaka eza renvoyé pour le samedi 28 août parce que il faut ba bongisa et bisika ba okundaye donc ba obsèque nyonso ko salema le samedi pe chef de l'état Zozelema déjà na Lubumbashi wapi matanga yango ezali déjà ko bongisama et puis boye ba que chef ya gouvernement congolais azongaki na ville province ya Kinshasa sima ya séjour na ye na est wapi akutanaki na ba société civile pe population atambola ki mwa mingi Beni Oisha Bunia akendai vraiment ko palper ye moko état de siège évolution eza ndenge nini parce que biso nyonso pe chef de l'état garant ya bon fonctionnement des institutions a betek loboko na mesa ko loba que kimia il faut ezonga na est pe alobaki même matiaki mandat na ye en chef kolobaka mandat na ye ekosimba kaka soki azongisi kimia en tout cas ezaki maloba na ye na est ya République démocratique du Congo yango ba warrior baza vraiment kolandela ngo na mozindo mingi pour que mboka na biso makila etika kotanga alors to bien que opposition et la qui que Barossa la marche le 15 septembre oyo Dio Martin Fayolupé Adolphe Mossi to bazaki ki liboso ba pandisango mardi eleki wapi ba pesa ki ya bango makanisi na fonctionnement ya mboka koloba que système eza dictatorial le makambo eza beleza liko tambola tepe balobaki bakokita na balabala pour ko senga que ba réforme ya processus électoral pe le sous dépolitisation ya seni moi ba débat topé ba sujet d'actualité ya mokolo ya lelo yango wana to bosana te que chef ya gouvernement akutani lelo yona président ya Sénat ba soli na likambeta li budget ya mboka na biso ndenge nini il faut ko matisa ba recette po to bosana te wana que premier ministre tant à kotaki na discours na ye liboso à parlement alakaki biso ke a mobiliser 36 milliards depuis pendant 5 ans au bapessier donc tozo zelango et kokisama aza déjà na mo salamo la mboka Héritier Ilunga mbote na yo mbote mama na bonne santé moi malam santé moi malam mais ozama mali lelo a te naza malilité parce que na kosenga yo nano 30 secondes de silence parce que talaka ki na katanga to uchuko perdre oyo aza tobenga na Kiswahili ntembo ananguka ça veut dire éléphant munene akoye tanke katange ya grand katanga
azali pe mboka mobimba pona oloba katanga te OK pona katanga te baba zalaki ya mutu nyonso quoi ya congolais nyonso eza congolais oyo azana libanda oyo azana kachamboka na biso. Merci, je crois nazali nabanga mutu te quand même soki ke oza fonctionnaire à l'état ozana titre moko boye to place moko boye ya munene ya l'état osalaka soki osali mabe neti jilangenge ti tokolobela asali mabe asali mabe te to banda la sujet émission politique ça pour comprendre que tozali na plateau kindoki politique alors DC ya baba kyungunde babande ko benga ye moko ya ba grand ya mboka na biso na etali politique moko ya ba 13 parlementaire pe à travers mingi ya kufi na titre ya président ya ensemble provincial ya Okatanga leçon nini to pe héritage nini atikeli biso penza oyo okangi na motema na mémoire ya Antoine Gabriel Kingiwa Komanda. Je crois que pour na ba leçon les kambo Italie oyo baba atikeli biso biso ba congolais en général ça veut dire na olinga mpe ko lobela ngote parce que baba déjà comme il passé quand même to lobela siko biso ba totikali to kosala ni mais héritage moko atikela biso ba wa ezana mutu moko to atikeli biso héritage. Tu sais que dans Moulumba tikela biso le peuple d'abord que ba slogan atikela biso ma démocratie ma bele eza slogan to toza kuna te to lo makambo baba kingo ko mwanza ndé na lobike na likambo itali baba makambo to kenda sala kiboyo moni parce que asara kiboyo parce que asara kiboyo quand même asenga pardon na ba makambo mususu les seuls politiciens oyo asala mabe pe reconnaîtra yango mais ba o mususu oyo basoki basali etikali ka bomo c'est pourquoi que likambo baba ke héritage nini baba tikili biso comme flash ezaka ki asala mabe asenga pardon kimia donc OK asengi kimia ça veut dire tous à la bomoko ko nazo informer kaka na ba journaliste ba politicien mutu nyonso akomeka koloba kombo ya baba na mabe tokokutana naye na nzela na mabe ndeni ba onyoso bazoloba mabe o tozolanda et dans la émission ba confrère ba conseiller journaliste banani oyo kaka koloba mabe pona liwa ya baba tokukuta na ye nanga na nzela. Voilà message leki alors que déjà pardon na mon peu vidéo mo c'est qu'il est déjà na YouTube pona liwa ya baba batu ba omela champagne tala siko niveau ya motema mabe biso ba congolais ko bazo ba omela champagne ko ba sepela akufi baolo balingala baolo baswahili akufi akende libela ya kanisa kinini yende mutu akotikala libela na kati ya mboka kakende kango kaza na division. Vous imaginez vraiment mutu neti baba kiwa kumwanza apparemment respect ya ba mort pe ezali susute na sens wa niveau ya mote na Congo na biso niveau motema mabeto komi nango parce que balakisa ki bilongi na bango te batsali vidéo ba mikati kaka makolonde mona na hotel ko le mona de toute façon ba on peut ba tika libanga te hein ba on peut ba kufa ka c'est pourquoi na lobby déjà que ba journaliste o mususu déjà ba zoloba o tozo mona soit déjà ba journaliste parce que toyebi déjà ba tendance politique na bango toyebi bango na ba politicien ba zoloba mabe toyebi bango na ba activiste o ba zoloba mabe toyebi bango siko nazo oyo kaka ko continuer to kokutana na nzela. Émission ils ont continué et tolobiango déjà ko obsèque au salema samedi na Lubumbashi wapi baba kyungu akumwanza kozala inime na Lubumbashi na mboka na ye lelo oyo tolobela likambetali opposition parce que aux journalistes aux politique te kasi rôle opposition penza na mboka na biso je pense que Holanda qui conférence de presse oyo epesa ki dio ya la muka El Faulu na muzitu koloba makambo ezo salema na régime ba pesa ki ya bango makanisi mais le so ye photo loba avant to kine na de contenu ya conférence de presse wana le photo loba na bana mboka rôle opposition na mboka na biso ezalani et to za na opposition avant to lobela il fallait to lobela eloko ezo exister
alors eloko existe to ben non na constitution sur le plan constitutionnel parce que tokolobela soki ezali constitution na biso eza mobeko na biso mobeko et prévoir opposition oui mais est-ce que toza nango mais sur terrain ezali le fait que une partie bazana soki moto akoti na pouvoir yo kana expliquer nanu kasi na expliquer pe ba téléspectateurs que tokei biso na course au pouvoir et que moninga mosusu a gagné et que ngana za d'accord na été directement na koti na opposition mais il faut na se déclarer yango na opposition banani ba se déclarer déjà que baza opposant parce que katou mini moto aloba ke ngai na ko sala opposition républicaine asia kenda na union sacrée de la nation. Non, mais c'est que l'opposition na kati ya Congo ezate toza na opposition te na kati ya Congo na biso yebisanga na se déclarer les choses que opposant. N'est-ce pas qu'il y a le FCC et ça sous la majorité était donc quoi directement en opposition. Et bon ba FCC ils ont na union secret. Ils ont le même FCC. Ba tia utawa. El Kabila non El Kabila je parle. Maman, tu FCC wapi? Musani il faut basa la opposition. Toza na opposition te. Opposition ezate. Tokoloba na eloko ezo exister na kati ya mboka na biso. O ezate. To beta lisolo opposition awa te parce que ezalaka na kati ya mboka na biso ezate. Lelo soki tolobi fwa yulu na muzito bakoma opposition, baza wa opposant. Ibongo baseti kikuni. Ibongo ba Noel Chani. Hein? Ibongo bandeko na biso ya mwasi mususu wana ibongo batu mususu ibongo bakinke mulumba ibongo ba tiko ba wana baza banani pona lelo to ba wana nyoso to mais il y a des centristes aussi il y a des opposants il y a aussi de ceux qui sont au milieu et ça la parce que Fayulu aloba déjà que yé ndeko Fayulu aloba ki ke yé aza opposant Félix Tshisekedi te eza bongo te ozo mpandisa mo. Donc il y a un contenu kasi parce que sinon il y a opposition ils ont été contenu à déclaration il y a fallu na muzito koloba que système il y a actuel pouvoir ils allaient dictatorial yo likanisino ezani. Oui. Ce que les locaux na ba province ni balwa laba. OK na ba carré mine nyos. Okuta ka famille présidentielle ba hôtel okuta nini okuta ka ba gérer baza kuna no boya kotote famille présidentielle ezali OK na baba Congo okuta na ba port nyos o famille présidentielle ezali OK côté ya balikasi ti ba combien ba niveau ko boto ya bato bakare nini lelo moni na même système o bazui ya kozwa mama Fifi Masuka ya za vice-gouverneur de la province de Lualaba, pour instrumentaliser pour la contre Richard Mouyej Manguez-Mans. Et tant que na bato oyo ba gouverneur oyo tozwa ki na pouvoir à Fachi, on va ndaki ko sala quelque chose pour la province, na ba province na bango, parmi bango nous 26, tozwa na Richard Mouyej, tozwa ki na Zoé Kabila. Après wana tokoko lo banani lisusu Kabula Katwe. Wana nani je crois ba wana kaka so bando ça bien pourquoi banque provincial na bango et donc ouais bon hein parce que provincial faut terminer bino au monitor na kacha politique est dans le système moko o ya étouffer l'ennemi azalaki wapi époque biso tozalaki ya azalaki nani ya azalaki na nini. Ce qui toque boy départ à jouer Tanganyika par terre départ à Mouyej est-ce que procédure au Mouyej est-il le loi vendre na Kinshasa et le konini va vendre ici le Mouyej et tant que yo mopanzi sang et le konini va vendre ici le Mouyej na Kinshasa nous sommes selon le système dictatorial. Oui. Et restauration état de droit, ça vous dit rien? État de droit na Congo exact. Tout toujours un état où il y a justice, où il y a Kala, il y a époque à Mobutu, il y a époque à Musée, il y a époque à Joseph Kabila, l'autre na époque à Fadjika la même justice. Ba dénonciation nyonso ya ba détournement wana nyonso wana. Même est-ce que na époque à Kabila ba dénoncer qui était? Mais c'est pas comme aujourd'hui na
les reconnaître quand même. Moni biso bato tokola na mboka. O bakino balobaka ki biso to ba villageois, to tamboka. Parce que moni na mboka ba chasseur basalaka ba tie filet. So ba kena zamba ko kanga banyama. Na maite ba filet banyama wana o ikanga banyama wana. Ba kangi ba zipi yango mopandi moko. Ba ranger yango bien. Ba zui bamboa na ba chasseur wana mususu baza 3 ou 4 ba ke mopandi kuna côté zamba ezali. Bakomi ko crier na bamboa ba Hollande. Lorsque banyama bakoya kuna côté filet ezali basali nini bakangami. Nde ani chef ya Congo. Ya zani chasseur na bamboa na ye. Nde ba inspecteur o mususu wana. Nde bamboa na ye. IGF sikoyo ye moko sikoyo jila lengeti nde doyen ba inspecteur o mususu bazane ti ba o la ebisio ba to mususu quoi hein lorsque ba o crier filet za nani filet za secrétaire général à IDPS lorsque kuna a crier a kolinga teke kimuibi na ye parce que ya bango nde détournement ya bango bazoyiba na zando nde bamiibi akoshuka wapi akokende pas secrétaire général ya IDPS muto achaki bango muto abimisa bakombo na bango po bacha bango baza la place bazali omoni tala makambo alingia sala tala okay pesa kanyaka ibimi kende alenge choja wapi yaka kosala ye lokote moi ba allégation grave aux oloba aux ma preuve nango yo mona ki photo te ah photo e bana ko circuler ah toli moi bala Gilles alenge tila mais c'est une ancienne photo ndenge loba ah oh mama na mi oza mopandi sango ndeko na confrère na biso autaki kotubela la télévision Israël muto monatangeli okombo bazalaki na député national atubeli albinga na lobaki ki za ancienne photo na bengi ye moko alo ya confirmer ngaka za photo ya mikolo oyo eloko ningo bana ko sanga ke na ba dénonciation bazosala na époque ya Kabila chitoyoka ki za nani Luzo Lubambi le professeur Luzo Lubambi na tolérance zéro. Tolérance zéro na état de droit lelo ma différence. Alors pas qui quand le même système mais dans le loco changer té maman Naomi. Tout dans le loco ata moko té changer. Ce qui que biloko edo changer na état de droit lorsque vous promettre biso réaliser en autre. Je dis état de droit. Mais il faut reconnaître la liberté d'expression lelo na kati état de droit. Est-ce que vous évitez que lelo pona ko critiquer Kabila bato comme ba député national na mboko? Ah, on a des libertés de la quitter. Quelle liberté il y a pour que tout comme émission qui est politique à l'élo, les amis Tuna, tous avancer petit à petit, marche pacifique le 15 septembre pour la dépolitisation à Séni. Ils ont tort, ils ont raison. Ma continue les années. Bazan a raison, peut pas a tort. Parce que lorsque bozo linga déjà comme tiana eloko ango ba o considérer bien o tshoko betelanga lisolo ya opposition ezalinga na biso opposition ezate parce que okosituka bango ba mi kwa neti baza ba opposant o bango moko nano na ebandeli baboya ki opposant wana siko bino ta bozo boya ke biso toko déposer ba kombo na biso te mais ezala ba to mususu na kati ya Parlement basi va déposer déjà liste la bango ya nini ya opposition eza opposition nini na époque ya mwana mboka Joseph Kabila Kabangi to monaki na 2006 IDP sa boy ko kende ko sala élection aboya ko kende na ba élection mais élection salama kité et salama kinango ba résultat pe bimi ezala na opposition ni ça veut dire na kati ya mboka na biso toza vraiment na bato bazala na posa ko salela population bazate et toza na bato bakendaka pona ba intérêt privé na bango ye pe atonga azala na banda ko azala ba immeuble na Gombe
azala na bana na poto ba famille na yezo baza misala bien. Lorsque le likamba glissement na likamba dépolitisation ya CENI, est-ce que ça intérêt personnel et ça intérêt à battre sauter? Lorsque Hollande qui déclaration à dimanche passé à moi Namboka Simon Kimbangu Kiangani. Ce qui est tozana basali en Zambie, il y a solo vraiment. Lorsque les gens m'ont dit que to comme na deka, yo tanke musali en Zambie, car on va ibisi yo ke mwana na biso oyo olingi otinda ye comme mokonzi. Tala ba comportement na ya mabe. Mwana na biso oyo olingi otinda comme mokonzi. Tala ba comportement na ya malamu. Et tant que papa, olinga ke ovandisa bango nyonso mibali. Hein? Ovandisi bango, osololi na bango. Soki bayoki yote, et tant que musali ya Nzambe, il fallait que changer mutu wana. Otia mutu oyo bango bakosala nini? Bakolinga. C'est pourquoi tu veux constater que des politisation, instrumentalisation ya CENI et kozala. Nani aibite ke kadi mazalaka proche pouvoir. Et l'obami mais ba mutasa ba proche na OK. Nani oyo amonaki ke Gonçalves Malonda dalaki proche Kabila. Yo mona photo ya Gonçalves Malonda na Joseph Kabila batelemi. Mais tout le monde qui va marcher. Mais Rachel Malonda quand même a travaillé na nanga, ils a un peu. Mais si bazo ebisa biso ke kadi maleki nanga. Nandeni. Hein? Nandeni. Oh, si yo zo kate. Bato ete pesa bazo ebisa biso kadi maleki nanga, kadi maleki malumalu, kadi maleki nani. Ndeko na biso mususu mwana mboka Ngoy Mulunda. Ça veut dire azalaki parmi bato babandaki organiser ba élection au Congo. Donc ça une expérience c'est que au travail déjà na cadre. Mais comment est-ce que vous le liez avec le pouvoir ou l'IDPS? Quel rapport est en cadre? Ils ont parti au pouvoir. Bien, aux en carte, il y a deux pièces. Est-ce que là, on a une carte à PPRD à Gonçalves Malonda? Avant, c'est une carte, il y a des membres, il y a Kadima na IDPS. Il fallait na mutuna o tuninga jour à marche à IDPS contre Gonçalves Malonda. Il fallait autour Jean-Marc Kabouni na secrétaire général Kabouni autour na bango ke est-ce que bozala ba carte est-ce que azana carte ya PPRD bola ki service carte. Le lot ce qu'il faut rejoindre solution dans les Cambouana apparemment tout est bloqué. Ce serait quoi la solution? Habité. Chef de l'État côté les Cambouango, Assemblée nationale et intervenu parce que déjà les questions religieuses bah aussi ngaba kuto il fallait bandela nano na loi électorale. Problème ya makasi za nano na problème ya loi. Et le ko ekeye ba désordre non sur les loi. Na bureau principal ya CENI ba tie comme bango ba za soki 7 soki 8. Mais muto société civile moko ba oyo baza na ka majorité ba on a ka opposition à cause de la toujours influencé ton opposition ton majorité. Mais dans les 15 membres quand même par ça reparti est égal 5 pour la société civile 6 pour le si ngai qu'on a zomi tuna eloko nini bazo tie la majorité na opposition 4 pour l'opposition ngai eloko na zomi tuna eloko nini bazo tie la opposition na majorité na loi électorale moi ba lo bakaya ke non confession religieuse zo ba poste nous soit pas organiser élection exacte. Pour nous, il faut opposition, sa majorité, la société civile organiser l'élection.
Nous balobi qu'il faut supprimer Seni Carmon cause sa élection na ministère intérieur. Oui, mais ça paye de malade. Parce que depuis la société civile a organisé l'élection malade moyennant le salamate. Mais bien mon cas bon le ministère intérieur on eza chapeauté na mutu intel et bon et masuma kamebele ben na banani bakoloba ponga na za politicien ba politicien et on est talibango parce que to na problème aka to mona kilo ya mina kuna sakata parce que mutu moko boya FC ça zala ki wana na ministère wana il fallait tout ça là ni tout écarté puisque le temps passe. Arbitrage, il y a chef de l'État dans Makambo, il fait ça. Aïe, ça va de la loi SICA. Loi électorale, bani léo. Mais tu as un un problème. En attendant qu'on a fait un glissement. Ah, il y a déjà glissement. Et glissement, vous allez l'ango kaka. Ou yo éviter. Oh, glissement, vous allez l'ango. Oh, non, c'est ça, ma gueule, tu as pouvoir. Bambilinga, bilinga, on est sur ton cas. Et ton pouvoir, tu vas mettre la carte wana. Bah, on t'aime bakangi, apparemment, ils ont l'église catholique, na SSN kangi. Et là, comme ce nano, botika nano kubanda beta wa masula ba église wana. Nani atia ki muto oyo soki nani oyo eza nani? Oyo soki oyo mususu ya SSC soki SSC eza nani? Oyo abandaki ko discuter na Beshole. Nani Dodo Kamba. Dodo Kamba nani nano atia ye place wana? Hein? Nani oyo atia ki ye place wana? Tu as la représentant légal de l'église de Réveil. Nani atia ki ye soki ndeni babilo na bango wana. Nani atia ki ye place wana? Nani atia ki oyo ya musulman à la place wana? Côté nanu ba uti bango moko basali nzambe ba créer ba désordre. Alors kanisi ki ba ko sala loko malamu na kati ma motali moko na biso. Parce que balinga ba mila ki saki ba vraiment basali nzambe na côté ba bandela ki. Dodo Kamba nani mutu atia place wana. Parce que yo nanga etangi ba panisa moto yo ka ba mbilinga ezalaki entre ye na Sonika Futa. O pe ya musulman to yo ka mimba désordre mususu ezalaki. Oui, ba source na bango kaka ndeza mabe. Catholique, baboya ki malumano, baboya ki ngoy mulunda, bayeko boya nanga balingini. Baza toujours la raison to eza malgré faire tarder les choses. Mukoloni ni eloko nini nano ba soki totuna nano bango bazana pusa basala nini élection ya marque nini. Balobaki yango ezala pesé, ezala libre et transparent. Siko to cha banani. Tozwa cardinal ya mbongo to che wana. Tojui ya Beshole to che wana. Toko ba l'émission na biso débat sur la nationalité, réaction à Moïse Katumbi kolobaki soki loi ya Noël Chanye yeko za examiner na l'Assemblée nationale ya au claquer porte ya union sacrée. Makanisi nao. Président Moïse Katumbi ayeko timbela na retard. Accompagnaki déjà au moniteur ba propos ya secrétaire général ya IDPS ya koyebisa bango ke bilan ya Félix Tshisekedi tokokabola yango tokopartager yango na Moïse Katumbi na Jean-Pierre Bemba na Bahati Lukwebo parce que tozo biso no tozana kati ya union secret ndio omoni ki ba propos wana ekomi kosala nini kobima mais soki ke bolobi ke bilan ya Félix Tshisekedi bokopartager yango na Moïse Katumbi na ba mususu wana ibongo ya Mobutu ya 32 ans ya Mobutu tokopartager yango na Etienne Tshisekedi wa Mulumba tokopartager yango na Kengo Wadondo parce que lorsque on a 32 ans ya Mobutu Etienne Tshisekedi wa Mulumba c'est plusieurs fois premier ministre des affaires intérieures to partager yango na ye soki tolobi ke 18 ans ya Joseph Kabila to partager yango na IDPS parce que IDPS bimisaki des premiers ministres tozalaki na Sami Badibang tozalaki na mais ça na contexte nini hein siko contexte wana nde tuna yango lisusu koma penani papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba komaki premier ministre nde le même contexte zo yango lisusu a Moïse Katumbi a mis se retrouver ndenge nini na union secret na bande ko mususu wana
Ce que le bique to partager babila to ko partager na bande ko na bino wana nyoso na ba pouvoir nyoso eliki eza cohérence eza normal ndeni est-ce que sio yoka bazolo ba échec ya Mobutu ezalaki na Etienne Tshisekedi na kati to na ke wadondo na kati et pourquoi to lobali kamba FCC na caché bakabola wango nani alobaka ngo bakabola wango balobaka toujours c'est l'FCC qui bloque ezalaki FCC mutu abandaki kobloke biso FCC ane mutu abandaki kobloke biso ok bokabwani nini change pas détournement et continue toujours lelo tomoni awa na état de siège kutu pona nga balongola ta yango parce que si ekomi nango batika balongola yango te me batika yango kaka bongo ezonga etika na yango état normal esi ekoma nango déjà état normal. Tout le monde chef de gouvernement qui est sur le terrain quand même c'est positif banda ko kuto ba chaki wana na makamba ba sindika ya forka moni ndenge ipumwe na mpepe après tala tout ko ba ministre ki na bango metala mwana mboka inosa balume akeka kana muninga na ye alanga nzembo rebo ba kemetala biloko asali mais bino la délégation à premier ministre akena bango na tina nini kuna parce que délégation wana ke mbongo bimi mbongo wana olia ta lo ke premier ministre kende ata yo moko même atana batu misatu bokei patoko sécurité kuna bazate mais mbongo wana soki ndenge ba ke wana même ata $100,000 ou $200,000 bimi mais mbongo wana linga ke sunga ba pesa ngo ata bandeko wana bazo souffrir kuna basombela bango biloko basalila bango banda ko esila lelo commissioni ndenge tokomi komona na bilili baocha tala biloko gouvernement asali tala biloko mwana mboka asali congolais bongo toujours continuer na kindoki politique amokola lelo pona yo mwana mboka Moïse Katumbi falonga karma mais et comme il kamba so nyonza kina na failo kuna failo on dit mais sous opposition et puis après comme opposant na ndenge na yemo est-ce que la muka eta ndeko failo la muka ndebe misi Félix Tshisekedi président de la République bazalaki wapi na la muka te taba longwe na la muka bakeno bakeke le changement la système ya wenge ta epanzani ba leader babimi oh dans politique ya mboka la monsieur comme wenge nombre ba orchestre tozana ngo na Congo ne nombre ba parti politique tozana ngo lelo suko kena wenge 4x4 kupanzana na bango ba leader babimi ebele omoni ba makambo esali nini mo bango nyoso ba secrétaire tozaba na wenge yo mona kina nyo secret ne bande kwa ya FCC ba bande ko se déclarer ça veut dire ceux qui tozongi na ba source ça veut dire Félix Tshisekedi peut se déclarer par na na charte la Mareka Kindai na Nairobi na ndeko Kamere mais ba uti dans la muka baza na idéologie à la muka ce que moni pe makama mususu ezo simba te peut-être dans balangaji wanda ko kosa biso wana na ba moma nani ya ba campagne na taba dalaki nanu bango nyoso na côté la muka avant campagne petit à petit to bato kende na suka ya émission na biso mokona lelo kino siko pesi biso ba solution te yamboto lo bela ba solution to le bela na likambo ya SADC to aussi que perdre poste ya secrétariat exécutif ya SADC o to kenda kina élection ndeko ya Botswana alors que to gagner poste ya premier vice président ya SADC o ezalaka rotation en fait pour président na biso la président ya SADC l'année prochaine donc on les a rotation apparemment surtout que na maponami RDC zo ko ya mais surtout que pour na rozwa o ezalaka na ngwe pesa marana ngo to zo na facilité problème eza nini pour na mboka na biso diplomatie eza mabe le vrai problème eza nini maman Naomi président de la République Félix Tshisekedi oyebi ke aza président en exercice de l'Union africaine na Union africaine depuis comme président de l'Union africaine et le konini amutu ya tomoni na Congo changement nini tomoni na Congo au contraire depuis to comme na Union africaine parce que eza Congo nde mutawa chapeauté
Union africaine. Mais bah considérer bisoté. Tout le monde a un problème à G7. Au lieu de inviter président en exercice à l'Union africaine, mais bah que benga ancien président. C'est que bah ma force pour ça la nini a qu'un représenter Afrique. Mais bah boy ko bengi ça président en exercice. Na l'Union africaine a notre jouer l'autre côté, to bénéficier de l'autre côté. Mais tout le monde qui a un conseil de sécurité au Sénégal. Na SADC. Conseil de sécurité, ça quand même Milou et Makassi. Na SADC. Tu as bénéficié ni. Et l'autre côté. Quand on a saboté biso na Union africaine, on a saboté biso les choses na SADC. Yo monaki dossier à Mali. Ta président lobby ba étant na qualité président à Union africaine. Ba longola batu oyo e ba longola ba prisonnier coup d'état wana linga ba sala wana ya président de la président Mali na premier ministre na ye. Mais est-ce que sala ki yango to yoka ki ba propos ninge bimaki keli kamba Mali etali Mali yango moko biso moko nde batu to tiaki ye biso moko nde to sali nini makambo Mali. Mais il faut que RDC a d'ailleurs au fond Mboka continue à pouvoir sur le plan diplomatique Mboka belé autosaïa qui vraiment télélo apparemment ils font on les a déjà avancé. Est-ce que dans un pays moko boye nandima te que congolais akoki kozala mais tu retrouves ba congolais baza kuna. Est-ce que les Congolais vont déjà président Félix Tshisekedi comme président de la République? Non, moi je parle de le rapport entre les États. Ce n'est pas que les Congolais vont faire le rapport entre les États. Na ba rapport wana. Ta président bandi ba voyage. Hauzo ngisa diplomatie. Ça veut dire tout le monde batu wana bakota batu mbongo wana batu amusoro bakumali banda baye. Même ata mutu ya cabine téléphonique nano ayana Congo. Vous assure. Oh. Na jamina nani asaya na Congo. Ba invest nani abanda ko lobani. Eza biloko mo bo banda ko tangela biso tangi batu alibaba banda ko lobani mingi bo. La position na kapé na zone on la webisa no ko lobango. Onyo shoyo. Tozela peut-être dans le deuxième mandat parce que dans le deuxième mandat peut-être on doit que ça la biso atamo quelque chose parce que dans le premier mandat vraiment normalement les loga malonga yo salama na wezati. Tozala kaka wa kabuya amati alobi. Kotoyo ba combattant ba déclarer bazangi misala. Kotoyo famille présidentielle. Koto yo koboto la batu bakare minier koto la billet d'avion ko kita les avancé té to beta masolo mususu mama. Oh mais ça évidence il y a pas longtemps le ministre de l'économie nationale a quitté sur terrain mais en tout cas ça moko eba pas quand même yo ko to beta la ngali solo ke bukangalonzo zongi. Vous avez un service national. Tout le monde a 5 ans makasi seyaki. Et a sombi déjà ça qui. Tout le monde a qui ont biso yo. Dans la ville là, soko silicito qui tanase kuna toka ndo somba saka masango to. Est-ce que vous sanité que va présenter biso masango bukangalonzo. Mama na. Émission qui doit politique à l'élection. Comment ça? Vous sanité va présenter biso masango bukangalonzo. Aussi il y a biloko à peine. Hein? Daipen nous a enseigné. Aussi, donc, pour nous, tout est noir. Apparemment, aux autres joueurs l'opposition, il y a pas. Non, l'opposition, tu as une analyse, parce que nous avons au moni, un analyste politique, mais ceux qui vont nous dire un analyste politique, nous avons un côté. Analyste politique opposant. Tu es en opposition, tu es en katikati. So za opposition te ka spécialement so ba na nyon sotolobi a. So il faut na bokoza na d'autres solutions pour que makambo et fonga maketo kinde liboso ezani. Ya ezaki ba soki na ozana posa solution na côté nini. Pour na nano peuple congolais azala bien. Alia malamu. Avanda kimia
omoni ba casque bleu nyonso ba Monesco banani Monesco wana ba mindele wana nyonso ba ndundu na mona kotia ba este wana balongola bango nyonso hein parce que kaka côté bazali nde côté bitumba ezalaka to mona ke wata basalaki accident na mutuka na bango basaki abakolta na kati balongola bango na oyo bazoela na Kongo na mona kango te omoni ndenge ba Américain ba Kongo hein et Américain soki aye na Kongo il faut vivre net ndenge azalaka epa na bango et puis pour ndenge aye na Kongo ako vivre net à mais toza agir na biso toza na pas de na biso et faire des sango pikambo to agir ba oza kuma sai dola no ba ya biso o ya bagarde républicain te o ya vert noir wana bazwaka yango te ba solution to andozela ba solution sikoyo ezake pona nano sécurité to zala kimia to tikanano biso moko na biso moko o moni na problème ya état d'urgence wana anani état de siège balinga balongola ba soda nyonso bazana est bazio bazana ba Congo o bazana na bandundu o bazana na côté Équateur bazwi bango soki 10 000 soldats bakena na bango taba kokoma kuna nde bazwi siko 10 000 oyo eza kuna baye na bango côté oyo basala no ba permutation ya bongo tozo nano bakonzi oyo baza côté oyo totinda bango kuna tozo baza kuna totinda bango côté oyo na biloko olia na biloko akolia balongola ba douane nyonso l'état au vivre ndeni ba qu'est-ce que l'état nyonso wana apparemment ba supprimer quelques recettes quelques te balongola nyonso soko kena victoire ko kuta ba Nigeria belé ba oteka ba biloko ba pièce de rechange parce que par bango ko taka ofele siko lorsque yo déjà biloko wana ko nani neti ba biloko mususu bango ofutela ezali mais bo bengami biloko akolia ba saka loso ba saka ba secret ba Thomson wana ba makayabo ba biloko nyonso kaka oyo akolia wana ekotana no fele pour en permettre la population population zana kimia et madame pour yo ce qui il faut que le président de la République a réussi au mandat na ezala point état de droit non vraiment dans l'état de droit il y a mis balé et amekana no kongola ba mubutiste pembeni naye ya misatu ameka kotala likambo ya este kaka bato oyo bazokende ko solliciter libanda nde bato ba créer ba trouble kuna na este etika armée na bisomo émission le ici awa kindeki politique 18 ans biso ko sa invité tango aloba to kutali mikolo sali koya pour na soucia ko servir bino kasi boko bakokomela biso na numéro ezali juste affiché na écran na yo pe komina biso na page Facebook na biso tous ensemble merci mingi na mwana mboka héritier inunga wandima ko na mituna na biso lelo na ndimi keza mbala ya suka te na bino to pesani rendez-vous pour une prochaine fois na invité à Sika Kasi avec le même plaisir bye.